Cher ami internet, napesi bino mbote bisika bozali. Bon début ya semaine à tout le monde, na bafidèle na biso nyonso, balandaka biso de partout. Merci na bato nyonso oyo bazali kos'abonner, bazali kopartager, bazali kocommenter, bazobenga mpe bazosoutenir vraiment moralement, physiquement. Donc na nde tozali boye. Donc un grand merci na bino vraiment mpona soutien na bino. Donc lelo nde toya boye, tokiti na territoire ya Kabuya. Donc voilà esika ye avandaka na mwasi na ye, Nana Star. Nde boyebi, toye kozwa ye par rapport ya baactualité, parce que ye mpe aza l'un des animateurs ya F Victime. Makambo ezoleka na F Victime econcernaka ye directement, parce que ye mpe bande kofaire partie na groupe. Aya poto na mosala wana, aya poto na mongongo na ye. Mais na makambo ezoleka oyo, tomoni yango ke eza trop, c'est trop. Tokita no sur le terrain, tosola yango na ye. Est ce que makambo ezosalama eza bien to malamu? Donc voilà, Kabuya, olimwe? Wa. Olimwe te? Ngai. Babomaka bomaka. Ah, bateki batetaka bato. Indi. Makarinendo ba. Ah, ah, oyerekendo ba. Ah, ah. Asambela betatu. Kindi. Kindi. Oh, donc Seigneur. Voilà, toza bongo na Kabuya Kabushu. Donc voilà, tozwa ye vraiment na secteur na ye. Ye avandaka na Anière. Anière. Genevilliers. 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 Nga nabengi wana ki français. Donc voilà, bambote na tout le monde, bambote na Peleta Mfumu, garçon de disque, bambote na Guy Masamba le directeur. Donc tosola na Kabuya. Kabuya, boni santé? Ouais, santé na komba Yesu Nzambe ya Walesa na pasteur Mamona na bandimi nyonso bakumisaka Jésus. Nga soza moto ya Yesu ya moto na ngai mbala moko. Ouais, mbote, naza bien na Nana Star, tozala biso bien na ngulu ya Nzambe. Bajunior baleti bana ngingo nyonso, Chateau Rouge bayebi ke Kabuya yana. Ok. Ok. Mais Kabuya, mango eleti sikoyo, ane elingi esila te. Kabuya, ata yo moko vraiment. Wana yo na eza fai bosoli nde na fai ya bosola nde. Wana eza programme na nga te, eza programme ya producteur Faya Basket. Abaki date ya te, jour ya te, heure eza te. Oh, yo somona nzembo ni esalama bongo vraiment, ata te yo moko. Faya alobi kaka date ya te, heure ya te, jour ya te, mpo nga asali bongo mpo ezala brusquement kaka kozwa zwi. Donc clip, makambo to esi esalama déjà? Te, clip na kuta esalemi te, mais eza kaka date ya te, heure ya te, jour ya te. Liboso ezalaki oyo mafuta esili, mafuta oyo, engali ongali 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 ti. Te, nayibe mafuta Nana Star. Motema na nga moko nayibe mafuta ne, mais namoni tika shoko naboyi nde mbalo nakoma Michael ekomelanga nkokoso, mais nayebi ke date ya te, ka heure ya te. Na clip kala te, dollar kutu de azwa badanseuse Nana mpe akobina. Nana Star mpe obina? Mwasi nanga mpe fa bina, nalakisa ke nautilize kutu fa koma mpe chanteuse. Oh, kosala bongo Oh, te ko. Seigneur, naosala bongo na nko. Oh. On n'a pas de choix. Yeba okoma Nana si. Te, Nana Sindiskin. Nana Star. Nana Eh, Nana Star. Star. Sindiskin. Nana Star singis. Sindiskin. Eh, mama te komatia mapeka role na yaki mwasi ya libala échange. Te, change te, ye moko. Akoma te. Te, aza mokolo, aza Obatema. responsable, aza responsable, aza mokolo, aza na bana, toza na bana. Ayebi ye mo mamu tovivre nde toloba na love na biso, ayebi mamu. Boni Mabena, boni Chris, boni? Mama Bena aza Mapasa. bien na Congo. Mbote place baali na paadada. Mobala mama ya Bakabuya na bebe Chris mpe ata Aza na bien. Ayebi nde bebe Chris ayebi nde kotanga. Koloba français ayebi, mais kokoma tokoka te. Na wana baziba kamo na mbote, bakontinue kuna na Congo, bavoisin baramato modi Congo, na bamasa na nga nani bamiso mpe na bakóma na mwa kima na. Ekoma okima. Bon, ok, Kabuya, actualité lelo oyo ozomona ndenge actualité ezokoma. Bino boyaki poto avant, bino bato mosusu mpe bayaka après bino, mpe bato mosusu bazoya. Mais makambo ezoleka sikoyo, toyebi te so lisumu nini Fally amemi na mokili. Te, Fally aza na problème te. Bato tu ya kokotama baFally, Fally mpe aza na baelema na ye. Toza na poto oyo naza kima baFally ndeti nalongoli nano moko ya mbwa ya mwasi Gel Show wana babenga Gel Show. Mais ye azomenace déjà Fally, alobi ke Te, amenace Fally te. Azomenace déjà, abi ke Te, azomenace groupe. Groupe mobima na Fally, groupe eza ya nani? Groupe eza ya Fally, mais ntango omenace, faut aloba mpe mambo après. Nzoto eza ya Fally. Soki bafini lisapi nzoto, yo moto oyoka mpasi to nani toyoka mpasi? Te, Fally akoyoka mpasi te mpo na Gel Show wana. Toyebani mwana wana nano banda na Congo, bagasi mbisi kutu bayebi yango, bamanikin bayebi yango banda na Congo. Toyanda olingaka biso ye te, akotaka na orchestre na biso. Lokola espion. Ayaki koya me baidi badiata nyonso bayi mambo na basule kauka. Tondo alinga na biso ye kaka te, ti amilongoli moto alongoli aza te. Fally azala na problème ya moto te oyo akofinga Fally ye mo mitali ye, po Fally azongisaka pe te. Fally le leader awa atiala kaka ye awa ozongiselo te, ye andobeta esili nano te, nano nalembi te. Akomema kaka. Donc ye alembi na ye te, esili te, esili te. Mwana bato ya mama Monique, ya vieux Faustin, vieux na ngai Timba, komoni alaka Timba. Est ce que azomérite makambo oyo ezoleka boye? Mambo oyo amérite yango te, awatyaka mpe na motema te, amona kaka nde alekala na Quartier Latin o Ferre alobi mpona Fally, ye anomona kaka normal. Ferre pa leader na coin na ye, Fally pa leader na coin na ye, vita imana mpe ezalaka, bamazembe mpe alaka. Donc c'est ça la musique là du Congo là. Te, mais ya kofinga boye, ya kofingaka. Te, likolo Fally bango bayebi na mitu na bango na mwana innocent, bato kuta ayebi ke Fally aza maître. Biso nyonso toyebi yango. Ngai naza na poto mpo na Fally. Lu nakanga mwa lopango na ngai, mwa ndambu navanda na Nana Star mpo na Fally. So Fally te, na ngai mona Nana ou bien. Badiezola. Ozwa palin, badiezola. Bambutalombi. Bambutalombi. Otosala featuring na mondele moko boye, nayoka eso wana. Te, wana mondele te, wana mwana mobo soki nani wana, soki mwana moboye ah te, wana oyo ba Tifani Hiroshima wana ya Belgique. Na mwana Hiroshima te, oyo sikoyo namona mondele moko asali challenge. Alumbaka solo ye ku, nabosani na ye maître Ziko Maye Mutai Mamu na ye, nabosani ye na maître Toxique Nyamasolo, Bakuba Fox, Bas Guard no bango nyonso bayi mama bongo, Bakuba Fox, bamaître Igelekila. Nga naza na tante wana, nga taya te, nga kombo na nga miziki. Vanda kimia, osoutenaka ata badembo, tozalaka bien bien na vie. Jour okufa, Nzambe ye moko ayebi yango. Naduraka likolo par rapport à ce. Mais sikoyo, par rapport ya bureau ya F Victime, vraiment, est ce que confiance ezali? Ozomona te ata na promotion vraiment elali? Te, promotion. Fally ezobanda, F Victime ezobanda déjà tournée na bango le 3 oyo, mais yo ozomona te ke ezokende kaka kofinga kofinga, tokende yango tiwa. Ya kofinga wana sikoyo, futa ozela sikoyo directeur oyo nde balobaka badiata. Badiata nde ye moko nde naoloba boye. En tout cas bawario, bolimbisa nga na bakabushu na bakabushu na nga mpe balaka mombele nga balemba mbote, bana Makala, bana Lemba, mombele. Ngaba quartier 1. Na Cangu quartier na bana Yolo. Tobosani te mambo wana ya Victime, bokotisa biso te. Biso bikaka botouche nde prise te. Mais bazotouche déjà. Te, batouchaka orchestre. Bazotouche déjà, babike bavoice ekobima. Petit Fally uta mboka ngama na cadre petit ono na oyebi te yo. Lelo asali. Elenga shimboka asali mpe dikidiki, baboyi yango ta mboka mobimba. Amudia mudia Fally yoyoyo kabuya bayemboko oyo na bayaka deya bien avant bango batimba yo na yebisa après lia passe ya komprenanga ji wana te lia. Komprenaka te. Ve bango te, bandoki ve lia passe apona babokele baboma babomaka bato oyo ozala na bango, baboma bateke batetaka anamela dembo biso, c'est comme ça. Defaki Fally alia face. Na te presi lia bato wana baoyela biso, bakoseka ya elongi, nzoka ezalaki bolingo ya motema te o. Bebe kala yembango déjà bolingo ya motema na elongi ya différaka. Ya mutu nana ndeni nana star nzwani awa kadena wa babujongo ayebi yango, babujongo kula mpe ayebi yango, patron de patron na bamaître junior sécurité, bazali basécurité toujours. Ah, mais ezosala mpasi quand même, Kabuya, ezosala mpasi vraiment. Mais sikoyo. Ndeko, mpasi ya nini? Mpasi esalaka si te ya moto aye na poto. Nga na bikaka moto aye nanga poto, eza voix na tala na nga nde Fally azwa biso nyonso, twalaka atalaka ebele. Mais sikoyo Fally aza na problème na bango te. Soza na problème na Fally, beta masolo mosusu. Yo Fally nde azaka nano 1 kanki mpaka kokolo abimisa ngo te. Awa bana bango da kanki mpa kokolo ayebi miso, ayebi nano epwa epwa. Ngam naloba ngo, ngam naloba baa bana po eza tia epwa epwa, eza lokwa. Longwa kuna. Longwa. Katukadi. Ngam naloba baa bana, ye alobaka atembe sili baa bana. Ngai nabengaka bango bana mike na miso ya presse. Donc Fally aza na problème ya mutu te. Ba Congolais monde entier, États-Unis, Willy Liga Liga Muscador, bato tu ya monde entier, en tout cas na Fally na problème ya mutu te. Bolimbisaka babiso. Mais siko message nini bokopesa neti par exemple le roi Jael Show? Jael ane na problème te. Jael nde atika neke impolitesse kaka, aza ne mwasi baokaneni na bato ebele. Ngai na odoza, bolimbisaka, aza ne fille, aza babese na ye, eza mibali baboyi ye trop. Abi te na profitaka na babese wana tu mwa noko moto moko. Kabuya moko. Te, kabuya te, ele mtu lobese moko akobimele wana. Lobese boyi kabuya. Ele mtu bexi mwana moko mpo akobima mpo atumbe mikanda bien bien quand même. Nga te, nga aza te, nga azalaka na star na nga, toliaka, tomelaka. Donc mes sika ya batala kwa mouvement na biso, babose nde bacré mpo eza ogane bango. Mpo eza ogane bango, esili nanu nete ye eya. Sikoyo soki wana ezalaki ya yo, yo bwaka nano na kabuya nano esili. Ngai lamba mosusu. Wana yanga te. Te, ya yo te. Ah, esili nanu te, nanu nalembi te, sili nanu te, nanu nabaye te mama. Wana kinaki pepe kale. Esili nanu te, nanu nalembi te, sili nanu te, nanu demo wemo, esili nanu te. Wana kabuya. Nanu tobaye te, sili nanu te, nalembi nana stare te. Boza nanu. Nakipepe kale kati, ouais. Te, nga lingi naki yo vraiment faut président. Ah, esili nanu te, nanu nalembi te, sili nanu te, nga bamombele lemba bazongisi da na bapale. Ya solo. Baliaka bapale. Siko réaction ya Manike, ndenge omonaki Manike ere azongaki Kine, abungelaki mwa prise mwa ndambu, après ere aye Poto, amoni ke akomi ye moko, ale réaction na ye vraiment omonaki yango ndenge? Te, prise alimbisaki Manake, aza na ye musicien, aza mpe mwasi ya vie na biso. Mes condoléances ya kala ya vie Babia, tolimbisa ye, aza ni mutu. Manake aza ni mutu, wana ezali na baaccessoire, aza na ye mpe na Poto, aviva na ye Poto, ezala nango lola te. Likolo eza likolo, Poto eza Poto. Première étape, mais Poto nayebisaka Bakinois à partir aujourd'hui na miso ya Dembo Wemo na nga fanatique. Kabo yango lipeka na ngai esi ya nini ko, Nzambe na ngai? Libeka na nsima, na nsima yo na nsima yo lipeka bonana na simbaka. Mais nga naza mwasi na, c'est normal. Boyo lipeka sikoyo. Nga aza journaliste. Jona wana omenala nabwaka ye mpo lipeko na ye mpe so esalinga poupon. Loboko na ngai evandaka te mpo nasimbaka to mpo nga atika kolobaka so nalali ya. Continue, continue, ah, continue biso. Voilà, aigle. Toujours. Manike. Mannequin aza na problème ya bato te, acomprenaka Efali aa na problème te, so ayebi ye moko na motu na ye. Moto akontribue na ebemba Babi ya koleka Fally alaka te. Ata musicien quartier te, mais Fally aleki bango nyonso. Donc alobaka likolo, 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 ayema banzembo na ye nyonso, baozela kaka akufa mpo bacomprendre ye. So po nanga daye nde siko biso nyonso todaye. Fally kokufa nanu te. Nanu nalembi te. Ewa Fally nde bolingo yoyoyo bolingo. Yebisa bango Fally aza kitoko. Dembo, yebisa bango Fally aza bogare. Fally nde bolingo yoyoyoyoyo, yebisa bango nanake cope ya Fally mami. Mami. Toujours, ouais, le moto wana. Moto mojali. Moto bana Château Rouge, base garde no Bazulu no. Kabuya. Bazulu bazali, ouais. Nde bozalaka na baorchestre minene wana na domaine secteur na bino ya animation, bogéraka succès na bino ndenge nini? Le succès, bagéra yango moko, bozala silencieux. Ozala silencieux. Silencieux dans oyo balobi otyeka. Wana nalobi. Dernier prise na biso, Fally alakisa biso tokos. Siko na ndenge ya spiritualité, bogéra yango ndenge nini? Awa na moto. Na ndenge ya moto ko. Na ndenge ya moto mpena, eloko ya te, musique eza na yembaka, eza lokola joueur obeta bale te, otya bino na poto ya nani, ata moto yango eleki. Bajoueur ebele omona na bakini babeta bale na bamoto, basila bango mo, batikaka kaka na bakini yana kaka mbama mbama. Bana atiaki moto liboso, bulo moke. Biso otya siko mosala liboso. Ata batalo baya menace na bango, me ngai moke po ezali na nga poto, nabeta Bercy na Zénith. Aya deya bagrand salle oyo bato batusha kuku te na mokili. Nga abeta baBercy oyo te, baZénith mpe, Zénith ya bakombata série wana à l'époque. Bana poto bayebi nayaka nga moko atalako. Toala ebele so sept animateur, me naya nga moko. Bakisi wabiloka maanda nge esala. Te, maanda nga alaka moto te. Maanda nga azalaki basere mo boye, balaka soki wapi banovana Zompata. Zompata so ala vie na biso akatia to anoboke bamabanga. Tala osolola na quartier, bato babuli ndenge kaka ondo basima moto epa na ye. Eza lokola osolola na edingo, bato babule nini. Biloko nyonso. Okendaka kaka kuna ndenge te, okendaka na matolo kota vie na olela shimboki ebomanga mabe. Toza bato, moto alaka motu te, Nzambe na baangelu na ye. Est-ce que Bosco nde balobaka ke baanimateur ebele batekaka mingongo na bango? Yo boteka mongongo na? Te, nga voix na nga ti lelo ezalaka nabetelwa peliza mwinda na yo na motema nanga na yo na bila sekone kuluzu kinonga nazonga mouvement efali elelelelele fali nde bolingo yoyoyo bolingo wabawa oyoboka bapasi yebisa bango Dembo Fali aza bogari. Motema malamu nde eleki. Papa Makosis. Yaya, motema nde malamu eleki. Te, yala na bien ye moto asala ONG, abokolaka bato na bana, akenda bagoma kaba na bavie na biso kutu bafere. Mbote opesa 100 personnes bourse. Na bavie na biso bafere mpe akoma kolanda mpe mbote place ali biso tolaka bato afali, tolaka bongo te. Ferre Gola mpe ye bakotopesa bambongo kuna baCameroun mpe tomoni yango, atia mpe 206 na ye. Donc nayebi te, bon. Ebulaka na Kinshasa. Ye mo ayebi nde bakendaka na moto na ye. Nga mamba bona kotaka me nayebi ke Fali aka. Babula ebulaka. Vita Imana. Vita Imana, Inter Mazembe. Esilaka te. Bilima na Mazembe. Moto na etayu ngai. Kabuya, okimi question. Cisco, mbote place ali. Okimi question. Makambo mongongo ebele, baanimateur bozwaka problème soit ya bavoix, soit ya basanté par rapport. Te, misu ezalaka bozala mosusu sept atalako, mosusu bobwakaka ne voix moko boa 3, mosusu bato ya likolo baamela mosusu 4, kuna nde mosusu 3 ya mosusu ya likolo, mosusu aki kotolo ndako ya nganga so ape esprit mpe alie gorge. Nga namona bafilme ebele, namona bafilme ebele na baorchestre na biso, oyebi na boye voix ala ebia na palo e concert boye, voix ebima te. Bato bayebi mamba bongo eza bajunior, baluti, bamara balabala na bapapi Zola, bayebi mamba bongo na ndenge ya bakinshasa te, me na ndenge ya baawa nani. Donc machi ma concert boye. Oyebi na boye voix ala bien, oyebi na ouais, mais oyebi na otie obinga biso sasa ya mambo bongo na la de sobe on va pire mbote place bali nani d'avance mpona Dembo we moi sai sai patron. Dembo ye. Dembo ye. Donc voix eza te, voix ekei. Voix ekei mpo ye moko atika nani na micro ayibi. Bibalabala, bibalabala, bibalabala yoyoyo. Bibalabala mpe mabe. Okena nani? Tenga alobi kasi te nde bayibi yo voix bongo mpona ye atikala ye moko na podium. Ah, pasteur Walesa te, mpo batikala bango na bango, bapotana kuna bika motu wana. Yebisanga animateur nini oyo banda miziki ya Kongo ebanda, banda sera balwambo bavie, mikono nyonso bavie. Oyo bakufa. Banda miziki ya Kongo ebanda, animateur nini oke na chanteur nini oke mwasi ya leader apesa mbongo basomele voiture? Azalaka te. Kaka buya. Nga nazwa. Secret moko ebatama wana te. Te, secret te, me nana lela libanga na 2 minutes na nsima na nana biachak mami ekota mama bia poluke mpe aota mama kolo to boye nde. Sikoyo moto oyebi kokumba te, oza na permis te, mais voiture. Nale na carte rose kaka, permis ya nini? Kongo no yanga nga mokolo mboka nga nayembela Tshisekedi ya papa. Eya solo ya Chichi mokonzi Lubumbashi mani makasako yantalo dantale bavote ya Chichi donc batikelanga ni moniere mwana yebi yango te oyo balobaka bili to nalaka bili te, c'est moi. Ah ouais. Kabuya, bana limite bayebi yango, bacombattant nyonso bayebi mambo wana na tata. Bacombattant ya UDPS. Bayebi. Ezalango bile te. Ye te, ye te. Yo moto oyembango. Ngako. Mais bongo osenga. Lobaka, lobaka kaka toyoka. Tuni bongo sikoyo, osenga mbongo te? Naza na dembo, naza na dembo. Osenga mbongo te? Mais yaka, nga na osala émission, yaka boye. Ah, nga asika Tshisekedi mbongo te. Bapesanga mbongo na ve Jimmy, alaki manager na bango ya 10e re. Yo omona Tshisekedi wapi? Anovaka na 10e wana, omona papa wapi? Wada omema mokolo kaka. Ata monioko tika nango te. Ni moniere va daye, totala yo na mifilme. Kabuya, lelo tomona réseaux sociaux eningani, Dupidi abeli mutu, retour na ye ya Congo. Dupidi abeli mutu, abeli. Dupidi yango nani? Dupidi, animateur ya nani, kobenga cri na ye kutu nini? Animateur ya nani? Animateur ya faire ya Jet Set oyo bo auta. Azongi Congo. Ayaka, zongi, mutu ebebi, bavideo ezocircule. Wana eza ye moko amiyebi efu baluka pasteur Walesa nakoma Nzambe, famille na ye. Yo mpe ekomelaka yo? Nge ekomelanga te, nge alaka ke babetaka plan mezwa te, Walesa ali yango. Ah, ok. Walesa ali yango, nakoma Yesu pene ya bomoi yango nti lelo nazaka die mazove oyo yango nabwakaka cri wana. Ah, ok. Kabuya bokoni motema kabundi, Walesa bendaki nga matoi o Yesu. Donc mais sikoyo yo ndenge ozomonela yango wana, est-ce eza babwakeli to ye moko moto asali yango? Mitali ye mama, ngai naye makambo na bango te, pas même naza. Mais omoni yango quand même, kasi nga na informe, omoni yango quand même na baréseaux sociaux? Namoni yango te, mpe moto alakisanga baaffaire ebele alaka mwasi nanga Nana Star, mais Nana Star amoni yango te? Te, non, alakisinga te. Ah bon? Nzambe ya Walesa. Mutu vuma ebebi. Famille na ye bakende église ya pasteur Walesa na Beau Marché. Walesa asengaka mbongo te, bayeka balela na bapasi na bango, bamona na bapase Walesa bataleka timbela nini eleki kasi. Ka bongo. Walesa bataleka, atala bia ye moko. Pasteur Walesa moto azoswana na bango na Denis Lese, bazowela makambo. Te, Denis Lese asengi pardon, merci na pasteur Denis Lese, asengi pardon, as'excuse. Asengi nani? Walesa pardon, as'excuse, nazobisa yo nga. Denis Lese wala te, wana ya kala. Te, ya kala te, ya sika. Wana eza ya kala. Ya sika ebimi na bapétage na ye. Denis Lese akomanke Walesa tata moke. Na ye. Aza moke ya kozala te, bonga nauta. Chez Denis eza moke nayebi yo te, asengi pardon, Walesa alimbisi ye déjà. Tala no bandima Denis Lesi, nayebi te église nini, soki ekoma na kikuku, soki ekoma to Walesa, bato kuta aza na selile ntina bapoto. Aza église na Beau Marché, église ya na bamarbre, bazalaki pa mbongo te, bopambola moto. Nga temisanga babi mpo na libanga na bwaka ya kota Fally Ipupa. Maxi président na ngai, nabwaka kaka moke ya demba oyo émission, bato po batala yango, tout le monde, surtout mombele nga balemba. Mais mombele ezodinda mpe ozoloba eloko te. Bokomi na pamba, edindaka mombele, botala barumbu te. Mais mombele quand même eza pembeni ya aéroport, eza quand même pembeni ya Limete. Te, Limete moto yala mombele, tokabola kalamu. Te, mais problème te, mais mombele. Wa mama na nga te, nga botama na nga ba. Okomisula nga. Ambiance ya Kabuya ekendaka boye, donc wala Kabushu, wala Kabuya na biso. Donc ndesi ndaza wana, ye mwana miyebi na mutu ndenge Walesa ya likolo. Walesa na boka kaka kabundi, Walesa abendaki nga mati wana, album afale bimia, bandimi bazongisa na église na oh Yesu na bi, Yesu alaka na succès koleka bawera na lela, Yesu ala na succès koleka na bajibe na biso nyonso na bakofi. Bandimi bazongisa bana na église au nom de Dieu. So nakoti Nzambe aboma bena mama na ngai na Kongo. Kabuya ebongoli motema. Te, ezaka Walesa amoni nga to nabelaki to nabiki na église. Botala mwa katuku mwana oyo nabikisaki ye awa, bandimi nyonso Walesa bayebi mamu na oloba na bamike Flor, na bamike Flor nyonso, bachanteur na ye bayebi mamu na oloba. Ah, Walesa apesanga micro, bopesa ye nano micro. Boni nabi bien père? Ah, wana komi na bomarché te, wana na première sala na mwa katuku kote wo nzembo wa naboka kaka kabundi, Walesa bendaki nga mate, bandimi nga bazongisa oh Yesu nabi afali akotaka. Akoti église. Naomba Yesu akotiko, bandimi nga bazongisa kuno nde nzema Nzambe. Nde générique na nga na banda ngo nzemba nana. Kembo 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 kuna na zule kembo. Ewa okita sikoyo, ewa okita na mabele wana na lola sikoyo ya mabele sikoyo. Kembo aleluya ese ya biso. Mwana boyibi ntinda ya papa, etumu nini tokopesa mwana oyo? Nabona na mbala oyo akolata bilamba kalakala. Break. Kanchu, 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 kekele. Nana stare kolemba te. Aolemba te. Abutolke. Babudiki pitosa bafimere. Na gari bazobenga yango. Mabolo, mabolo. Sigareta. Nzuka Marlboro. Sala biso na extrait na ya nzembo na Star. Kembo, kembo, kembo. Bongo kembo, kembo yango wana kombo na Star. Banda wana ya awa pertibe. Te na kati ya pertibe. Oh lelo pertibe. Ordre ya bolingo. Yo te desodi na bolingo nana. Nana vraiment discerne ta vie. Nzela nini okomi komema bolingo ata na gauche na droite yo yo. Nazali pose tina monu na nge. Zala yoko. Ape atibe ya mama. Asepeli donc aza kosepela. Nana diaka pa. Nasi nzembo wana ewumela te. Atibe te nabeta kaka 3 minutes après nake 7. Après ke 7. Otyanga na mwa 7 ndambo. 7 ezako 7 eza wana krimo ya kanda. Mpona nini botiki Nana Star Kabuya kemba kemba po sasucha. Batikeli Nana Star charge. Batikeli charge ya Batikeli Nana kemba boye. Charge. Mpona nini Nana Star otiki Kabuya pe akemba kemba. Pichu Zola die Zola botikeli Nana Star charge. Papi Zola. Non. Fa basket. Te Guy basket double continent. Guy basket. Fa fa basket. Tobwake pwani. Fa alia fas. Alia fas. Lia. Biso ba tout bo da te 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 jour te. Donc voilà, merci beaucoup. Tokomi vraiment la suka la émission na biso Kabuya mot de la fin ezali nini? Le 3 awa, le 3 novembre yaya zo banda ba tourner, est victime zo banda ba tourner. Ah boza. Message no ko pesa. Te. Moko presse. Mais condoléances na batala ko mais orchestre eza bien. Orchestre eza bien. Ouais. Mes condoléances na batala. Mes condoléances wana opesa oba mes condoléances na. Mes condoléances na batala ko ba sa te. Na ya ex victime. Ba sa te, ba sa te. Mais so basalaki jamais presse akoma pesa opportunité to biso toalaki wana presse wana pesa ba opportunité te wana wana bamudia mudia ebembeka o bato nyonso badiladia bepwa mama oyo nanu namona te badazoka donc moto azwa tati akokota wana okei wapi yo? Lelo barene soso. Sei pa seri na ba kalakala ya tutu kaluchi koma na tanga kabuya bandoki batieli nga miso. Oyo akomeka na nga anode madru moto aboka ba anode baza esu te. Mwana yaka na plan nga naza na mbongo yaka na plan meme ke bokoso. Lei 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 ba ndo boye koya te. Yo na bimi konelesi na batala ye moko amobwaka ye moko taki oluka via na mongo babeta. Betango ejoka ejoka te. Nayebi te, nga nayebi te. Fala omoyemba ntina mopepe. Ulanga malembe. Fula mopepe. Ulanga malembe boyembisa bos nini? Aofula kaka. Elimara nayebisaka vieux petit na o dragon balzet nga na bo na nga nga mta Yesu na dragon. Oa disponible ou pas? Te, nalongwa mpe orchestre te, naza kaka d'accord mais il faut voilà wana meli bimelamela na ye. Il faut tcha pe sérieux quand même. Mindele na bango wana. Faut tcha pe ki sérieux. Te sérieux. Voilà. 24 heures sur 24. Toujours fallait papa. Oh la mokro ma gueule. Ya. Sakana dembo moto. Fally nde totya po mbalo so mpo ezali mbalo na obwaka ata concert wa obeta so na Paris na ozala. OK. Mais tournée ezobanda, message nini opesa ma Fally, message d'encouragement? Message malgré makambo oyo tozoleka, o message nini okopesa ye? Te poezi azala ne d'accord, azala ne kimia, azala ne kimia. Donc janvier akoya ne poto? Ye azala na temps moto te. OK. Aza na nyonso na ye, aza na nyonso na ye. Nyonso na ye. Aza na nyonso na ye. OK, opesa ba mbote kasi botoka bwana. Mbote na Elimara ye moko. Mbote na Nana Star mwasa moto. Julie. Ah, Julie na ngai ya na bosi. Francisco motema Julie. Te bongo te. Julie motema ya Francisco. Yo mo swane nga tina plateau. Oza bafle na plateau ya dembo. Yo. Kabuya pesa na bote monsieur Sili. Biso nyonso nde tozalaka wana, biso toa base te, biso tozalaka da bana lantino kaka. OK. Kofi mbote place ali. Nga mopao moto asala président na nga, président na biso asala biso wana na mbote esengo na bato tu ya Lantino mpe Jili Motema Francisco. Donc mbote na bango place baali. Feti kutukala te ya mwana na biso Trésor, anniversaire ya Trésor. Na mwasi mpo nga naza na studio na fa ya basket mpe toyembela Diego miziki. Mbote mpe azali pakenda ya Congo. Diezola mpe aza na Kini. Na nde tosalaka Nzambe nde Dieu m'a sauvé toujours. Bambote esili. Bambote esili nango mpena naboyi mpe mbwa ya Mbwa ya nani? Mbwa ya zibaka mona mbote mpasi. Ok, voilà, bozalaki tellement ebele, bozalaki tellement nombreux yolanda biso. Vraiment merci à tout le monde. Merci na Djibril Biyaki, merci na Dani Pova Koda Bundes, Guy Massamba le directeur, Platini Lupini Mille bi mbote. Alobi Elvis Djoboke, garçon de Paris nani. Joyeux anniversaire Trésor na Château Riche mpe arene ato ndeko ya banana star. Arli Mazekwa, Allemand Noir. Joyeux anniversaire na Trésor Long. Toyembela ye. Te, nayembele déjà. Mbotama elamu, Trésor na nga ya molai, mbotama elamu. Bato so mile baza ebele ya kabu. Trésor oyo bayebi na Château Rouge bayebi. Ok, merci beaucoup. Trésor oyo banana. Balobi Élysée Paka, restaurant Boutalombi. Élysée Paka. Agence London, donc ya Papi Zola, pasteur. Mama Château Rouge, bamima Lili Makaya. Pichou Zola, on est toujours ensemble. Bon s'abonner, bon s'abonner massivement vraiment. Bon, ça dessus te tokutali bongo pour la mbala si bezaki bongo Kabuya qui était notre invité de ce soir. Donc bon début de la semaine. Bon fin de Dembo bien habillé. Ah, merci beaucoup Kabuya, merci beaucoup. Écoute, écoute Dembo Seigneur. Ok, voilà, avec Kabuya c'est toujours comme ça. Nous allons toujours dans la ambiance na biso. Bon, continuer toujours na s'abonner. Bana ngingo. Tokutali bongo pour la mbala sima. À la prochaine. Merci beaucoup.